Ma Mission TV, le miroir du monde. Mokonto beta mpe lisolo ya visa bakapita lusiala ba vie na ngai Christian Vemba bango nyonso bali bayeba interview ya Karine Mokonzi elekaki ndenge nini. Juste à passant obetela biso lisolo moke no ya interview parce que Schengen loko erataki sikoyo Karine abandi oyo mosaka alobaka papa chéri bisous à vous obandi yango na likosi ekuta bala motu te me na likosi. Non, en fait nga asalaki interview te, nayebi so consul wana wata avandisaki na bibonga. Ok. C'est-à-dire? Interview nini osa? Consul wana oki- Omoni ata Schengen, omoni ata, omoni ambassade te. Tunanga nini? Omoni donc pia ordre mission mo soit États-Unis te. Pour non yebisaka consul, apesa esu te. Aza siko nani papouche na yo Karine. Amelia Notes, Asmak, yoka Karine. Akoki kokufa so amoni papouche anglais na mamusu tozondima tozowangana tozoyeba te ezelakisa nini. So amoni papouche taka bavandisaki na kiti te na ebonga consul. Donc nde eza boye so naoki kanda makasi. Non, ba ba musicien nyonso na ba orchestre nyonso moto ayesi na droit ya oke yo oke su États-Unis te mpo ozwa visa te. Non, opesa consul, consul, naloba. Mama, non, kufa. Oyebi papouche abenganga kaka nani? Beba papouche. Eh, posi. Mwana bon. Bibi na koka te. Eh, mama, eh. Botala bango bien te. Au moins ovandi na papouche bien. Ponga personne avandi, enga azwa ta. Kolanda te bibi natala makasi et puis nga na muta na yebi. Zwa ta ta papouche. Papouche aza lokola enga nzambe. Loba boye. Yo il faut komisa nzambe. Et comme un jour oluka baloba wana, maman je t'aime. Et comme un jour oluka baloba, au moins pe Bible okumisi pe papa chéri, olobi chiluba, okumisi pe wato olobi chiluba mais baboko loba. Okomokamwa. Eh koloba yango makambo bibi soki esimbi te baoloba te omoni ndenge baloba tribalisme. Eh, nanga mpesi nanga félicitation bato baoloba so epe kutu nayebi ata moko soki nga mpe fona kota na wana ekiri na bango na soutenir bango balobaka parce que air baoloba nde eza air bazomona soki bamoni te baoloba te babambali banga kaka na manga ya kotela. Ma Mission TV, le miroir du monde. Bienvenue à vous tous fidèles de cet espace Am Am TV. C'est bien moi, votre servante Bibi Kapinga, la bellissime comme vous aimez m'appeler. Et aujourd'hui encore une fois de plus dans une nouvelle émission, un nouveau numéro. Pour vous, nous allons recevoir Karine Mokonzi, votre baronne, à qui j'ai dit bonjour. Bonjour Bibi Kapinga, la bellissime de la presse. Bonjour ma bato nyonso oyo baolanda biso depuis monde entier. Donc na bao baolanda biso na moi na ntongo na pokwa ba bonsoir na bino. Alors chers téléspectateurs de Am Am TV, ndenge bino mo boyebi, c'est pas la première fois. Karine Mokonzi pour les internautes, c'est plus une personne à présenter. Lelo na Karine Mokonzi na rolinga beaucoup plus tout ça un peu bilan ya Karine, télévision, internet. Aujourd'hui Karine Mokonzi ndenge nini ye moko en fait azosala bilan na ye ya mosala na ye na ya personnalité na ye na ya crédibilité na ye na mosala oyo. Karine, soki tolobi tosala un peu bilan na yo ya mosala, mais naolinga un peu tobanda nanu na bakote oyo badébut oyo ebandaki kosimba te. Donc ere tolobela bilan vraiment tokende na bakote oyo ebandaki kosimba te, na bakote oyo ti tokóma bakote oyo ebandi kosimba wana. Karine Mokonzi, okoloba nini? En fait, naoki oloba merci na bato oyo nyonso basoutenanga na aire olobi wana aire ebanda osimba te, parce que lelo eza na bato mosusu baye oyebanga ka aire esimbi mais bayebi te Karine Mokonzi avant baza ebele. So na bino ntanga bakombo Bibi Kapinga tolala awa, mais c'est vraiment naza vraiment sincère na osenga na merci na Héritier Wata, parce que nga koya na nga monde ya musique moto amema nga la samba eza Héritier Wata. Donc mpo na nga nalobaka que début na nga yango wana mpo so amema nga la samba te na ngai nayebana na JDT te, mpo JDT moto amema nga na Nzondo TV epa pasteur Denis Lesi TV na nga liboso. Donc so ela samba te mbe nayeba JDT te, so mpe nayebaka JDT te na ngai nayeba mpe pasteur Denis Lesi te na ngai naleka na TV mpe te ti lelo, parce que ere nakoma oleka na Nzondo étant que master ya, donc petit ya master ya kolo chaîne. À partir ya Nzondo nde Horizon 33 bamona nga, nde babengaka. Donc TV na ngai ebanda bongo. Nalekaka na nga na Nzondo chaque mardi 22h. Allez, na Horizon 33 baki na problème ya journaliste ya émission ya dimanche, bayozwanga Horizon 33. Horizon 33, Noela Madinga ayomema nga na BRTV, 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 Henriette Kajinga ayomema nga na Numérica, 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 honorable Serge Kayemba ayokotisanga Baraka, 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 après Baraka lelo RTGA. Et Karine, so tobi totala yo moko er otali donc c'est-à-dire Karine au passé dans ba moment est dur te na vie, hein, parce que so totali ba déplacement na yo po na ba chaîne, c'est-à-dire ozala no awa, donc yo ba mema mema ba déplacer yo, c'est-à-dire o souffre pas trop. Si nakoki koloba mpe peut-être Nzambe asalanga grâce. Bibi, nayeba donc na banda makambo ntongo, en fait na banda makambo avant makasi nde oyo esala ke bato bakokaka kosangisa age na nga na kibomoto na nga te. Ouais, kasi parce que na bachaîne wana nyonso baomemanga bato, baomemanga bapire vie na nga na bapire sœur na nga. Sikoyo eza na Bibi Kapinga, toyebani ne lelo mpo Bibi apesanga confiance nakoma master ne to petite na ye to pire ye amemanga placement, ayebi ke ah, Karine oki ozwa vie, peut-être il faut tosala 2 ans, 3 ans. Mais sikoyo peut-être bato wana nayeba bango avant kozala na bango nde bamonaka ke en fait Bibi eki ozamba liboso naloba yango. Karine Mokonzi, bato batalaka na internet, bango mo baremarkaka na oyo batalaka na RTG eya mosusu. Esoki mpo ovandi na Karine Mokonzi, kovanda na ye, omona mpe ke oyo RTG na ya internet na oyo mpe sous troisième Karine. Donc nayebaka kos'adapter, nayebaka en fait, nayebi ndenge balobaka, nayebi impossible te na vie na nga. Nga nayebiki ata bayebisi nga kende mabanga eza boye, madeso eki olona te, nga na motu na nga so edeya na cheke, tomata tokita, a il faut elona. En tout cas nayebi te, preuve ane que papa botanga oyo atika biso déjà, que son âme repose en paix, ranger taka rr na bomoi babengaki ranger. Donc epa biso même na veni babanga, donc naoki olobaki naza mwana ya mwasi ya liboso asinya papa ya biso. Nga avandisa papa ya biso mpe nayebisaki nga na okoka yango tanga te. Ere na oloba bongo neti na bafamille na biso eya lokwa plus que manque à respect, po komanke déjà on dirait ekoka te. E baya na biso ya mikolo baza yo ke ovandisa papa, oloba na papa babe yo. Do mpo na biso kotanga ya lokwa toyaki na bilo misato: prière, kotanga, ndako. Donc wana so olali, olamuki, oyebi noke nde nakie classe boye 16 heures, renouveau na Notre-Dame. Après renouveau, ata ozotanga te, yo ozalaka na kaye boye, yo ozotanga kutu te, makanisi na eza na te, mais l'essentiel kaka bayebi ke bosa ah, donc eza lokwa ordre. Donc wana na poso otanga te, mais il faut eza lokwa place moko bovandaka. Donc mibeko taka biso bana basoda, do bokolonzeli na camp, ordre eza ordre bongo. Siko nga na signa papa biso peke baya nanga balataka balinete, bavie claire, bachemise, baveste, français na respect na kati ya ndako. Me nga na biso papa nga na kokokotanga te. Donc famille nyonso basala réunion, bamona peyake mwana oyo ndoki te, oyo soit barepa na bakoto koma okende osimba bakisi, soit donc mpo eza anormal ide wana ewutelo ndenge nini. Jamais moto akoki ovivre sa kotanga. Ngai na banda mibenga star Bibi Kapinga nakepa ya biso, moni soki papa vai na veranda, nasenga na balcon, obina banzembo, nayebi bagénérique nyonso. Donc na ndako deya ko batanya, bapetite sœur na nga, bagrande sœur na nga, batina mokonzi, babengaka nga deya danseuse, danseuse yagi mokonzi na biso auta apoto. Donc aza na poto, babenge Karine asali boye tema, bato nyonso bakokanga te. Ya na biso afuta abiye, ayeka po akatanga kovo, ayakanga nga bilamba. Donc na mwana général me nasala na elamba mo 3 jours na nzoto, bakangi yo bilamba mpo bamonike yo kutu non âge ya puberté ekoki te, mais makambo ozosala déjà ezobangisa mpo wana moins de 13 ans osignaka déjà papa, ovandisaka papa, ozoloba ni makambo ya babêtise. Et puis nano okokisi kutu ata 13 ans ngo te, donc nano pasa ata ku première sewa pamba te. Donc yo déjà ocomprendre. Donc epa biso déjà ti lelo na âge na nga nde nabota te boye, yango balobaka ke Bibi okoki oimagine te na nde nakolela. Nga mpe banda obangela nga ke oyo ayela bino ata bana 5 ans, bobokola bana batata tata tata. Et aujourd'hui, Karine Mokonzi, dans le métier oza, par rapport ya parcours na yo en famille, ndenge bande kokima classe, ndenge bande koboya classe, aujourd'hui tu te dis qu'il rattrapé yo, ça te coince quelque part ou non? Eh Bibi, nakomi star. Baklasse wana bato batanga yango mpo bakóma ndenge nga naza. Ti omonaka bato na balicence wana azotanga mpo azwa mosala, azotanga mpo azwa mbongo. Ere ozwa mbongo, akomi no mpe ya bamusicien, bayemba ye, ayebana. Preuve ndenge omona ata bato wana basalaka badiama, ata bapasteur, ata so olandeli yo kaka asisa na iniki, toyebana na ye na home taka deya moto avanda na home do étudia makasi ntina suka. Sikomoni bato wana bit makambo nyonso oyo basalaka nde babandaka bongo yaka mpo basuka place. Naza nga, Nzambe asali nga grâce, nazwa yango. Donc biso vérité mo oyebi so nalobi anga Nzambe. Bon, Nzambe alingaka nano kutu te, mpo Nzambe baso oyoki esoni ye mpo oyoki osoni, eh? Donc oyebi biso sikoyo anga ye barisque bibi. Mais loba na oyoka, bato mpe nyonso baolanda biso baoyoka. Me ngai na nde moto ya baproblème ekoma chemin molai, baémission ekosalama, parquet, convocation eya, totika bibi na bato baotuna nga. Litoyi alors. Bato baotuna nga: "Karine, olobela eloko nini ezwaki yo?" James te. Merci beaucoup et voilà, donc je garde ça aussi pour moi. Imaginez te. En fait. Mais aujourd'hui, heure on s'est retrouvé na Sainti, mobali français na français, on s'est rappelé émission quand on est dans na Fleuve Congo. Français na français, ça t'ennuie pas? Ah ouais, en tout cas, ah, one émission un jour il y a bague à faire ça. Non, en fait, non. Sainti na okoloba ndeni abagu na nga, nga alingaka nanga mibali ya bongo, parce que eya na problème. Mibali mosusu omona bowumela na ye te, to boose comprendre te, eza ta mosusu omoni nga deya nde naboyi na muta baloyenge na muta bashonga na muta motema mokuse, nga na muta motema mokuse. Ceque osenti ye mpa na problème moko, akoka oloba te, alobaka nde bamakambo moko kaka. Soki makambo ya série kovandisi ye boye, abegeyaka na ye nano, akoka na otala na elongi te. Donc so ozotuna makambo, osantiki ke otuna mwana mwa makambo nzaka devant mama bango, apo natali mobali boye lisusu ere baboyaka mobali nanga akokana ne baproblème te. Donc so osali ye baproblème, entourage no nyonso eyeba, akobenga bango. Donc en fait nayebi te. Non, en fait, et puis ye baexcuse nga, bapasse na nga na baex na nga, baexcuse nga en tout cas. Oh. Mais je ne comprends pas, Karine. Là, je voudrais au C4. Amour na nga, bamaster balinga, entourage ndima, famille balinga. En fait, ye azalaka aza mwa privé, a mwa genre omoni makambo na atanga mo wana homme légitime mbala na ndako, omoni nde mibali baka. Oyo libanda ezalaka nani kasi? Oyebi nde ezalaka o mwasi nanga ndako. Oh, Jésus de nyonso alobaka te na mare apale te, ye te, ye père apale mibali na ngai ya ndako. Ya libanda sikoyo? Te, ya libanda baza te, mais na kistar, hein? Voilà Karine, alors tout à l'heure toki olobela moi bilan familial, ndenge okolelaki, tout ça, tosalaka rétroception. Alors Karine, so tobi peut-être to kota sikoyo osala bilan na yo ya mosala, ndenge obanda na TV na internet, ta préférence? Et TV, internet, internet kote nga na balela, internet ngai nanga bolingo, ngai nanga nga muta bolingo. Et soki obi osala bilan na yo ya TV na internet, tu préfères l'internet? Et soki obi osala bilan na yo ya kogagner mpe vie, on peut se dire que Karine a gagné vie? Ben ouais. Oh bibi kapinga, ebi kogagner vie eza nini? Nayebi so bibi baprêtre tu oyebi na vie, bayemba na baoyo bayemba te, bit na bango nyonso ezalaka nde na otanga baclasse boye, nazwa mbongo, natambola motuka cher, nazwa mbongo, natambola monde entier, nazwa mbongo, nabala, bayemba nga, nayebana. Nga nde Nzambe apesi nga yango avant l'âge. En fait naa na biloko sikoyo bato ya mbongo baozanga, mpo moto aza na mbongo baa na besoin ayebana. Ana mbongo nde na mituka. Parce que Karine Mokonzi ayebana. Donc il faut pesa nga mbongo no po motuka no, il faut pesa. Boyo moni te, vie nanga Choisi Matata. Vie nanga Choisi Matata larguer libende. Eh baga or ekwei Nzambe, eh bibi. On comprend. Donc vie nanga Choisi Matata. Combo déjà, c'est bon. Akadiana ba Jimmy Bella ou depuis Afrique d'ici, bangana ba lipasa ba mbongo. Donc staff na bango soko koti au ceinture que soy mutalati montre et a montre. Libende libende. Mais vieux, malgré mbongo, malgré combo, ana ba petit ebele ti. Boyoka si vieux Choisi Matata kaka te. Ana ba petit ebele pe ta mosusu pe ya danger baleki mpe nga. Parce que problème ezaki, nga naleki bango nde na succès na kombo. Po ye aza via ba petit eh. Naleki bango nde sikoyo na succès, kombo eza kilo na vie ataliki na oki opia mpe au car. Mais ebeta te. Po ebeta. Eh. Ah. Karine, lelo totali okei obandi na Fabregas, en fait na ba musicien ya repropulsé, en fait ko manager ou koloba attaché de presse. Ozalai na Fabregas. Presse kuna te. Ozalai na danseuse? Non. Figurante kana? Cop na biso, nga na camarade na nga wana kutu, rien à voir na makambo ya boulot, poste eza te. Donc eloko na biso moko tofonde, en fait ndenge to wana bibi kapinga boye, toyokani bibili oyo tolamba fumbwa, nga na opia mbongo ya fumbwa, yo mpe mbongo ya mwamba. Donc ere tolia, nga na okoloba teke nga nazwa fumbu ebele te mpo sa mwamba na yo mpe fumbu engai esimba te. Cop na biso natika kozala attaché de presse kuna te. Nga banda ya mbotama, attaché de presse ya liboso na vie na nga nalati mwata donc olakisa na carte na mati likolo na yeli yo na carte, eh. Ok. Et alors, ceux qui ont dit artistes et musiciens oyo yo o fréquenté? Makasi bongo na okozala attaché de presse orchestre wana? Nde biso nyonso toyebaki komona oti ozala figurante. Normal, en fait na Karine Mokonzi, il faut moto mpe akosela ndenge makambo mpona mpo so deja obi Karine Mokonzi attaché de presse na nga na journaliste oyo yambo aotuna baquestion, aobanga yebi question adekone Karine oya mpo nga soki naye nga na otya na mobali na nga nge e nge yindi natie mbongo natie oyo koyema mba mibali natieli yo ceinture wana slima rouge obimisa. Karine, alors, bon, on a biso de partout. Vieux Costa Couleur, babengaka ye le patron délimité, vieux nanga. Bwaka bena tuno permission bibi permettre nga en direct mpo na bon na nga na ndenge akuzu toswana na bando bwaka vieux Costa. Vieux Costa Couleur, le patron délimité. Te yo parce que oza bakombo moko wana nga mpe fo natuna no si fo nazwa. Junior Kabanango okosha motema, Chimene Dior napesi yo. Donc, omoni couple wana. Mawete. Ah, Junior Mawete, eh kutu kote kutu napesi yo so osoli na mare Chimene potaka mare ososo deya na ndenge aki mare Junior Mawete le boss. Ok, peu de problème, napesi yo Junior Mawete le boss, napesi yo Chimene Dior motema ya Junior Kabananga. Bibi loto adate nini mpo tozala bien pourcentage mpo nayebi ke osepela. Junior Kabananga, Junior Mawete et Mama Chimène, vraiment Dior yango wana ya bino. Karine apesi ye nga mpe moko automatiquement napesi ye le vieux Costa Couleur, hein, nayebisa ye bato botika kokotaki na bakama. Bato mituka azosala baministère Jésus bongo mpona nini Nzambe ebi ke. Partenariat omoni eza na bacontrat mosusu soki bato basigne wana, ata madame ayebi, madame ayebi, bayebi esika babandi na Ferre Gola wana. Eza te koya vieux moko oyo osala tapage te, ye kuna tapage bolongola yango. Na bisa ye bato botika kobengaka vieux Costa Couleur koda mboka, s'il vous plaît, c'est un patron délimité, s'il vous plaît, botika kobenge kombo wana vieux na ngai Costa Couleur. Vraiment, soki aolanda nga, nayebi ke na Belgique, soki na Belgique te, fo azala na mboka moko boye wana. Alobaki kombo naka ngai bien te na madame na famille mobimba, bana baimage na bango ti lelo na nango depuis bazali mike. Alors Jacques Aonda, Jacques Aonda na London e ya yo mpe yango wana. Christian Vemba motema ya Chantal Vemba na Suisse, Clarisse Mafuta, ma copine privée personnelle, la future mariée. Soki tobi tozongi na nani na niveau siko neti ya senti avant nakende na page oyo na ye nakota na niveau siko neti ya senti yo bio non banda okima baclasse. Imagine siko senti lelo bafrançais banini, tout ça balogique, mwana mwana na oyo ya mwana boboti sikoyo na senti par exemple aboyi ne classe, tu vas permettre? Oh, pourquoi pas? Nga mo mama ne nakomi star sans classe. Nga na na mambo na ya ko obligé te. Nga nayebi que tout est possible à celui qui croit. Eh, Sans français, mwana nga okoki okóma mpe président, aningisi mpe mokili. Donc kutu avant nakende na mwana nga moko, nano ngai yeyo vie na nga yango déjà motu eza ya lisolo te, parce que masolo mosusu babetelaka biso ya bamoïse, tozala te. O oh, Abraham, ntango kutu David akweyaki, abaluki na mabele, Nzambe alimbisi ye te. Biso tokoma sikoyo batémoin. Ma Nzambe osala mokili emona témoin. Eza esu lisolo te. O Karine Mokonzi akosaki te. Bomoni nga na makolo, bomoni nga ndenge nazwi mutuka, bomoni nga ndenge nazorater bavoyage, échec na nga. Mokili emoni, mokili eyomona visa, mokili ezomona nga nde naoke États-Unis, naozonga mpe. Mokili emona nde naotambola monde entier, mokili ekomona nga nde naolata alliance. Mokili nga, bana na nga naobotela bango na internet, kikoko na nga kaka na télé réalité mokili emona. Eh, nga eza histoire ya Moïse te, nga moko témoin déjà. Karine Mokonzi, loko okoti makambo ya visa, c'est que tocontinue kaka. Mais avant tokota, lingi aloba, Karine, on me dit que oza trop trahi par les amis, les collègues, ainsi de suite, mais tu continues toujours à recevoir. Qu'est-ce qui fait ça? Eloko esala yango, parce que nakanda na confiance na nga. E nga Karine Mokonzi, nde navanda boye, nayebi ke ata Bibi ayebi ke Karine aa na 100 $ mobimba ne. Même Bibi abi atrahir nga, nga ebouge nga te. Kati na nga nayebi mpe ke Bibi ayebi ke mobimba na nga 100, mais mpo na nga naomona déjà ke nga mo Karine nde nayebi ke mobimba na nga 100. Bibi ata ayebi, donc ata Bibi alobi, ata mokili eyebi, nga Karine so elobela nga déjà elo te, elo te. Ya parmi baforce na nga, bato bamona depuis na bandi internet na 2014, loto na 2017, bamona proche na nga, bamona bato tu batrahira nga, bamona mpe bato basapprocha mpo na nga mpe ntango mosusu mpo bayeba nga bien, bamona mpe. Mais balobi, nous voyons des fruits. Na Bible obi, vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Na kati na bango nyonso, moto aleki Karine Mokonzi na succès aza te. Moto asalaka base lokwa Karine Mokonzi aza. Donc au contraire, omoni ke bato bavandi, baobi te, tobanda ofinge, tosangele, tofina ye, or ke bazoyeba te. Bazozonga esu na Bible, na lisolo ya mwana na bandeko nde mo baki obwaki na libulu mpo babi oyo mpe ata obosani mpo papa alingaki ye mingi, ye moto akoma roi te. O awa mpenza ke ndenge Nzambe alobi ke David, l'homme selon mon cœur, tosala boye na Nzambe moko. Alali, alamuki, abi David lelo na oboma o. Mais comportement David devant Nzambe, David na babenga courant nini, bachapeau na bango baroi wana na lingwanda. David roi abanzi baluka na mabele kosenga Nzambe pardon. Taka moto achange langage ya Nzambe. Nzambe ayebisi David na obomo lelo. Nzambe alobi, so Nzambe asi alobi deya, moto aloba aza te. Mais comportement David devant Nzambe, Nzambe mo atali ke e yo oyo roi okufa no te. Eh. Tu sais, maintenant, dans tout ça, Karine, olobaka boye, ozotanga kuma Nzambe, ozozongela kuma Nzambe. Cheryl Niema Paris, hein, la grande sœur propre, elle est Homo Fortis Elikia, l'homme slim. Alobaka, est ce que Karine sikoyo soki otanga bakomba Nzambe boye na bakotisi na bavie edingwe na kati, tout ça? Biso nyonso na bavie edingwe, na banganga, na bamagicien, na biso nyonso tosala po esimba. Ye mo Nzambe moto andima. Soki Nzambe aboni, tokata bilamba, tobela maboma, donc ti esimbaka e na permission ya Nzambe. Biso mo toyebi na biso. Parlons aujourd'hui de visa. Karine Mokonzi, vieux mable wa bankulu, aolanda biso depuis Allemagne, motema mama Tumba. Bato baza vraiment ebele, bavie Capital Luciala, yaya na biso nyonso na Suisse wana, Lito de Belgacom, mes vieux en fait, bayaya baza ebele. Bazalaki étonné bayoka o non, Karine Mokonzi, surprise, azwi visa. Tomonaki visa Paris. Karine azopesa déjà bonjour Paris, Paris j'arrive, Paris eteyi Karine, eh? Discrétion. En fait, bibe ya nini yango? Visa wana oyo osala promotion ezwaki te, osoki osaleli te surprise? Non, eya même pas surprise. Nasalelaki en promotion mpe ti lelo nalobaka mpenza okake na otuta na tolo, Paris j'arrive. Eh. Et tu arriveras maintenant par quel moyen? Parce que ah, aux visa, il y a États-Unis. États-Unis, écoute à Schengen. Paris, j'arrive. T'inquiète. Oyamba nga esuka na micro oyo lisusu oyo baki Karine olobaki yango, ondire baje, ondire Bibi nayebi si oke impossible eza te. Omoni omoni ana banda, impossible eza te na makambo tu, na bachemin tu, na bandenge nyonso, impossible eza te. En fait, so otali ba 3 semaines passé awa, oyebi bato bakoma kobenganga ni allo, bebisi biso yo na Papouche no wata bobebani. Mais nga siko nanga na Papouche. Bebani oko moto affaire. Zela te, naka siko na Papouche tous les jours. Maintenant nazwa idée te kende bato baoloba boye, eh, nakanga na Papouche photo te, tosala video tolakisa mokili te. Eh. Nga naza nde moto ya tembe tembe ti na suka, mpo tembe plus tembe egala kodomine. Et puis nga atalaka lelo te, omoi likambo eyebanda lelo ti bato balobaka yo na Papouche bobebani 3 semaines, 3 semaines ya 21 jours. Donc eza ebele. So okoti na WhatsApp na nga, naozanga kuna baréponse, mais naosala te mpo nalakisa mokili. Nga kati na nga nayebi ke na bien na Papouche na nga. Est ce que faut nalakisa bato? Nga na vivra mpo na bato? Nga soki na vivra mpo na bato, bibi mbe nakufa. Omoni bato batalaka nga na internet o ti babengaka nga mama YouTube, ti babengaka ngai Jackson. Donc Jackson eza teke babengaka nga mpo Jackson ayaki spécial mpo te. Babengaka nga Jackson mpo Jackson aza mutu après Jésus Christ, mutu ayebana koleka Jackson aza te. Eza bamoni mpo Jackson, tomoni bakomba, tomoni ndenge alongi bitumba na ndenge akomi Jackson. Banda bomwana na ye, azwi mbongo ne oyo alalaka na bana mike, azonga boye ti mindele, stress eleki, baboma ye. Ere akufi, tocomprendre ke ye nde Michael o ere azalaki na bomoi. Karine, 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 mindele baboma ye? Ebo baboma ye te, bakosela ye makambo te. Oyebi combien de bato baa na Amérika na babimaka na bami? Wa fo Gary Iwele, l'ami des stars, a confirmé ngango gi makambo Karine aoloba yango wana, fils Mwela. Baboma ye, baotalaka concert ne moko akotisaka combien, kocréer baproblème. Bayebi kaka ifo bavoka basamba mpo baliaki mbongo. E mundele aza mutu te, ata azofuta 100 000 $, ayebi nde nini akozwa yango. Apesi yo visa ka. Eh, n'importe quoi. Mundele wana, consul wana wata gangelaki pa pamba apianga visa. Mama, mwana na consul yo komisi ye moto. Consul wana apianga visa ya Amérique, aza eloko te. Donc wata ogangela nde États-Unis mpo ya Schengen nde akoki te. Consul wana bavandisaki na ebongo moso aye na rep wata, eh, benga ata Papouche. Oka siko mundele obenga Papouche américain orouge oh. Karine, pardon, beta na lisolo ya visa yango. Karine, bato nyonso nde babaka, les jaloux vont maigrir. Nga naokaki mpasi en fait. Karine, nga asepelaka na komata na yo, mais naokaki mpasi namona baami proche ya Karine baoseka Karine mpo azwi visa te. En fait, soki mpe basekaka te, ntango mosusu ya États-Unis oyo engai eyinda nde eyindi boye te. Heureusement ke basekaki, mpo moni yanga basekaki, mokili etali. Est ce que bamoni ke ebimi nde mokili bibi osekaki yaka? Mpo soki baseka te, ngai mpe c'est sanga siko na oyokela bato mawa oyo ke ekuti yo na métro, so okoki omela, ofuti mbongo te, ti bayokanga yo libanda, vertige. L'impression yo Claude Ndombasi olanda biso na Londres, baza ebele, bato ebele en fait baokomelanga kaka: "Bibi, est c'est vrai? Est c'est vrai? Est c'est vrai?" Henriette Kanjinga atindi message: "Bibi, est c'est vrai?" Na motema bato ya René Makondele ayebisi nga peti na nga na oloba te, faut koma no Amérique après tosolola, mpo faut tosoye na Suède, nga na Amérique eza nde mo te na ekini biso connexion ekata papa mabibi kuna ekata te. Cheryl Niemba, yaya, donc onayebi kozolanda biso. Fredi Ntsenga, mon grand, boza vraiment ebele ya olanda biso lelo. Esaki esengo en fait na bato nyonso oyo bolanda biso, bamona quand même ke Karine Mokonzi oyo oyo bana nyonso internet bakoma kobenga ye mami. Donc mama ya bana ebele, ofuli bato ebele, hein, Karine? En fait, biso toza Malgré bandima o te. Te, bibi, bibi, Yesu mwana Nzambe bandima ye te ti lelo nde twana mokili. Vivre na version wana. Zela mo nde tovivre boye ka nde nga na toyebi ke Yesu mwana Nzambe, me baantichrist baoyebisa oke Christ aza nani, oke mpe bamusulman mpa koyebisa mpe wala bakuba. Donc mpo na olobaki toa na démocratie, baoblige motu te. Nga ondima, nga ondima nga te, ye importe eza ni bibi. Nga force na nga ezalaka ke ato bokondima nga na caméra, micro, conscience na yo. Tokosa bato, tokokota conscience te. Ere nalobi nalongoli motu te, moi na internet mpo yo kutu bibi ya bato nayebela oyo deya na batv déjà, c'est bon. Émission yaki nini zia na ndotala yango, super weekend oyo bango bajenga bakenda ti Braza, anniversaire ezala te, émission ebengisi bato. Ozwi niveau ya biso to mosusu na kini émission na nga, bato bayebi ta mosusu oyo nakoki okosa pe te. Gare centrale chez Mokonzi, wi babloka ye mpo eza kombo na nga, mais Gare centrale nde eza émission ke mambutu evandi. Donc mpo na koloba ke bibi kapinga, nga Karine Mokonzi, oyebi ngai bien na ngai ezalaka ndeni, bien na ngai eza kaka nayebi ke nde navai na bibi boye, asalaka baémission, afinga nga, mais ndenge tofandi mpe na bibi boye kati, nayebi ke oleka te. Bibi, nga nakoki kotriquer yo, yo moko mitriquer. Yo moko mpenza bibi nde eza boye na besoin na truquer o. Oyo nako utiliser mutu te. Avantage, eh? Babiloko Papouche alobaka yo sikoyo nasepelaka no mpo wana babiloko moko efalaki mpe kaka eza epano bibi nga kaka yo ndongo oza bibi kapinga boye nakoki kotrike yo yo moko mitrike na osimbo te. Eh, nasimbi yo te kaka bibi bibi yango alakisa nga boye bi osi yo moko mitrike mpe mokili emoni ya obatama te ya babiloko badon nzambe apesanga nayebi nde basalaka motu mabe te kokanisa ke navanda nakanisa ke ngai fo naleka bibi mpo ani bibi azwi te yango wana omona ke malgré proche na nga etrahir nga baproche na nga pardon. C'est pas parce que Karine, entre vous, vous, tu te comportes peut-être mabe au décevant. Non, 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 bibi oh. Jalousie kaka. Oh, soki na se comporte mabe toyokana te tokabwani ti il faut nga na obligé yo to yo il faut ozala obligé ya comportement na nga non esimbi te naya no te naleki no te navanda epa no te mpo vanda epa na nga te esimbi te. Bon, Karine, tokabwana, ok bibi tosololaka te eh, tomonani kaka c'est tout. Oso non se comporte mabe nde yo il faut trahir nga te otrahir nga te lobaki esimba te nasepelaka na makambo ya Karine te tokabwana so okomi na niveau ya kotrahir nga eza non Batrahir. Zela, eza non jalousie oyebi jalousie ebanda ndeni biso nyonso toya baya basi e bibi nga nayebi okomisa motu complexe eh. Nga ato bo au moins so bokoma complexe a okoma eh nga bato baya repa Ferre Ferre vie nanga président nanga osala émission baya soki ebi bakutanga ndeni neti yo Ferre ebi nga avanda we yo Ferre bamusicien nyonso bavandi boye nga azongisi na okiti nsima bibi mposa yo liboso eh Ferre avandi bamusicien balingi ye boye nga soki okiti nga nazongisi yango nsima yo oyemba. Nyonso pour faire mal. Ah, pour faire mal te nalakisa oka nde nakoki nga naza moto ameka to nazalaka na deka maître wata e omisala mabe yo moko na osimbo te nga na kotrike nde yo na mvute yoka maladie du sommeil yo momisala mabe omibomi no yo moko. Bongisa na okiti tozongela. Explique yo mona ndenge ezalaki nga sikoyo namona mpe ya bato ke eh nga Ferre vie na nga makasi nde na bibo nakoki osala émission na osala rêve bato nyonso baoya bajeunesse baoya na loyenge batiaka eh nga navanda Jésus boye nga deya nazongisi kiti nsima mweso deya nazongisi kiti nsima boye Ferre atie boye azoyemba yo tiaka boye yo Ferre te ye bibi nga siko nde boye nde navandi boye nga monoko na ngai yaka na litoi no yo otala no boye yo ozoyemba na bamusicien ka nde boya nga deya natieka wana ye mo Jésus so amoni boye na mosika wana bana nani président bajournaliste nasala bango émission deya na bi te wana navandi ka onde innocente wa boye papa Hervé eh, président na ngai merci po micro wana yo kuta obana papa Hervé nga kuna ote esuku na te eh, nga de nakwisi sambla kuta nze nazana te yo moko siko papa Hervé akomo explique oyo taka na utiliser na papa Hervé explique oyo te lo moyen nasala eza te te faki bobenga e boyebi nde bosisa émission esama te donc na ndenge azalaka Eza na ndenge azalaka vie na o oyo azalaka oyo bozalaka kipire vie na kipire petit lelo na 2017 nga kota aza vie na ngai te président na ngai wana ekomi makambo ya mosala barelation na bino eti Sikoyo okomi mpe attaché de presse kuna na ocomprendre. Plus qu'attaché. Ndenge nini oyokaka en fait ba baartiste wana nyonso oza koapproche so tobi totala bien yo relation yango koma omema yango kaka nde olobi plus qu'attaché tocomprenaka su te basi na bango baréaction ezalaka nini? En fait basangisaka mosala na vie privée te so osangisi obebisi. Epo yo koma okende yango vraiment kaka nde yo moko olobi plus qu'attaché wana tomona na kati ya gâteau anniversaire ya Karine otie wata mokonzi. Mama non kufa oyebi Papouche abengangaka nani beba Papouche eh ozwi bibi nakoka te mama eh botalaka bango bien te omoi so ovandi na Papouche bien mponga mpe navandi enga azwa ta kolanda te bibi natalaka makasi et puis nga na muta nayebi zwa ata otala Papouche Papouche aza lokola enga nzambe ya bintu mama bota Papouche mpo nga sikoyo mare na nga komone Charlotte mama bota Papouche mpe Charlotte tono na balien makasi to na balien ya famille eh goga tembe Papouche sikoyo alingani mambo bacouleur te aka na Aka na badiscorrect nde moko boye, bajean moko alata ya badiscorrect, yaka bableu de nuit, eya lokola noir mais ya bleu de nuit ya slim. Eh, lipapa polo wana sikoyo na ngolo abika beba papouche olinga boye wanga motuka boye kia 14 morceaux, mon papouche. Eh, pour les... Tu sais, tu es mon invité, mais ta façon de te comporter pendant l'émission, ozo baluka na yo, ozo... Nakoka vi na bango te. Jésus ndenge aza wana, sasa abwaki lox te. Jésus abwaka te, Jésus asala yango boye. Ah, natiki casquette mikolo. Jésus, Jésus asala lox ne mpe ya Nzambe ya matsango mpo yango eza milai. Ye abe lokwanga na mwa mwasi na tia ya milai. Jésus ya mobali ya tia ya mikusi. No ya Jésus siko matsa ya chignon awa, siko ya eza mikusi, alingi yango élastique mwa noir gba. Abwaki ka argent moko boye ya pete, abebisi koto ye. Sikoyo so abebisi koto, abebisa na misapi ya suka. Bague mo ekangi a lisapi mo bagbe mosusu ekangi a montre. Abwaki polo slim, aa na sandale moko olata, eza griffe nini, Nzambe, nabosani sandale yango. Ah, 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 ah. Au moins sandale wana atiani mbongo na poche, asimbi kaka contact carte kaka la baronne simba. So enga de esi nasimbi carte, ata elongi ya Vasco ekomi opianga kanda. Oh, bayebisinga vie Edo Muzamba. Do so de nasimbi carte ya banque oyo intouchable Edo Muzamba, oyebisanga ya dada o te, mon directeur Fwamba na do nalingi te na papa Hervé te. Est ce que bike bamisia baa na problème? Bibi Kapinga, nga nazwaka temps ovanda na entourage na bango. En fait, elobaka nini na oyo nyonso osalaka? Entourage, entourage ezani entourage lote yaka lokwa entourage nanga baotrahi nga, me baka entourage nanga. Pourquoi olinga soki oke quelque part, Karine, yo kaka nde odomi? Ka te, eza nde kati na nga. En fait, eloko yango eleki nga mpe na puissance, eza nga te. Nga na olinga nga nakoma oblige bato entre nous. Nga siko na oblige papa Hervé kende navandi we papa Hervé, nga nalobi entre nous te. Tozonga siko na kibonzambe. Bibi Kapinga, nako oblige te. So eti Karine Mokonzi. Nga te. So Karine Mokonzi ozala attaché de presse, plus qu'attaché de presse. Landanga te, Karine. Eloko yango telemi, eza kati na nga, eleki nga na puissance. Yango nde ezoloba donc na papa Hervé moko amonaka nde bango baya 50 boye na bango 50 na Karine, natikanga na Karine, bango bakende. Eza nga te. La chose, la chose dédiée dans ta vie, ça fait la différence. La chose dédiée dans ta vie. Kanga te différence. La chose dédiée wana. Yayanga. Qu'attaché. Omonanga on na multiplier 100. Ye edingwa sokolaka o. Ye dingwe moko na ndenge alona okobete kao lelo oyebi to ata deti nini nde to na witie moko vie edingwe, tika vie edingwe ko. Enobi mpola ndenge yo okende quelque part odomine vie edi asokolaka o. Te, vie ede osukanga te mpo ye monono. Mpona bamama moko boye basokolaka yo mpona ke so oke baninga nyonso bamona Mama ye moko wana bani kuna esimba ta suku ye bango to suku ya nde ya ngana esimba mpo ya intérêt nini ye mamango. Puisque attaché de presse oyo se retrouve na kati ya point de presse, yo nde faut gérer point de presse te. Non, en fait, toyaki kutu même pas na programme wana. Ezalaki déjà programmé ke moto akosala yango ya mamilela. Na oyo Héritier Watanabe na Béatrice Fanfan. Non, en fait, kutu na nini na nini na nini na Béatrice, je crois oyebaki toaki na ta matanga. Donc tiko conférence de presse wana elekaki, ezaka nde toloba arabe ke normalement, normalement omonaki nanu na date aire totiaki, omonaki papouche ayaki retard. Voilà. En fait, Bibi Kapinga, biso mama nyonso ezalaka kosolola. Ata nde na attaché de presse awata boye wata Bibi Kapinga pire petite na ye déjà bachiluba basola. Donc noki olala na lamuki lelo papouche. Est-ce que omemanga esika bato baoloba déjà no Bibi Kapinga akoma na ye, baosalela tribalisme ye, soki papa chéri te paka beya, tout ça osala confirmation? Mwe nde baoloba boye, yo ifo komisa Nzambe. Et comme un jour oluka baloba wana mama je t'aime, et comme un jour oluka bato baloba, omoni mpe yaka Bible, okumisi mpe papa chéri, olobi chiluba, okumisi mpe wata, olobi chiluba, me babokoloba okoma okamwa e koloba yango makambo. Bibi, soki esimbi te baoloba te, omoni ndenge baloba tribalisme. Eh, nanga mpesi nanga félicitation. Bato baoloba so mpe kutu nayebi ata moko soki nga mpe fona kota na na ekiri na bango na soutenir bango balobaka parce que aire baoloba nde eza aire bazomona soki bamoni te baloba te babambali banga kaka na manga ya kotela. E bibi kapinga oyebi na internet bato baa combien ti baki otyoka bayebaka ye osala wana ndenge aki tribalisme baluba wana ocombien na internet. Eh, Voilà Karine Mokonzi. Oyo oza na bajournaliste yakoka problème oyo bamisie baa na wana Ferre. Nga Karine Mokonzi tochekake nayaki chanteuse Ferre Gola na Congo, nga congolaise natiki makambo ya koyemba. Omoni koyemba natiki nanga. Eh, comment moto okoyemba bongo bamisie bana problème, eh? Ferre Gola, papa Hervé, papa Nataliane, papa Bat. E chance koko atiki. Onani. Nde kaka esimbi te bongo soki kaka koko azwi su risque na vie nazonga esu studio na o qu'est-ce que j'avais dit esali bango. Ah. Opusana pembeni na. Ozomona bachanteur bakomi barapper, bakimi nini, bachange nationalité. Moto abi naa nanga congolaise, mais il faut wana ka Ferre afente bango zela. Oloba bongo sécurité watana bébé fatika. Bibi zela, Ferre afente bango ikelebe bango nyonso bake na featuring azonge odemba rumba odemba tozonga. Oh, Héritier Wata, Héritier Wata artika ndeni Héritier Wata na Ferre Gola eya lokwa otie 1 plus 1 égale à 2. Eloba na omisi ya kester wana même. Capita Luciala. Oh, je te dis. Bien Capita Luciala, c'est Karine Mokonzi. Musicien Héritier Wata andimaka oti lelo ye moko alobaka ke bamusicien soki babanzi oloba oyo ekopi Jésus de Nias naza na Jésus de Nias. Jésus de Nias abi Héritier Wata aza seul petit Karine obanda nga affaire na ye baye omoi kodiscute mpo to bato même ya naleki baswana onga kuna te. Mokonzi toswana ya papa abingane nanu. Pourquoi eyebi ke Ferre Gola amuta aloba te, Papouche amuta oloba. Eh, mais ce que omoni moto akoloba ye mo Papouche abi Jésus c'est bon. Karine Mokonzi, ce que tokende na niveau ya visa, bato baza ebele, Gary Wele, l'ami des stars. Gary Wele yo nde wester yaka trop naoki kombo na trop na bato. Wele, l'ami des stars. Mwana oyo okoma États-Unis d'Amérique, bafiston moi babengaki bakolo state. C'est lui qui gère les states avec bastar nyonso bazalaka kuna. Donc so wana mposa omonana na o nani nani na le seul congolais akutana na bastar ya minene na kati ya États-Unis, asimbaka bango boye aromemo boye. Karine, lelo tokenda ndako ya Serge Ibaka, lelo tokenda na ndako ya Biyombo Bismarck, lelo tokenda na ndako. Donc ye soki wana bastar oyo babetaka likolo makasi, Gary Wele GI. Donc ye comme États-Unis d'Amérique, vraiment na recommandé yo ye. Et puis na recommandé yo Ference Nevwemba, hein, Ference Kiambi Nevwemba, mwana mama Rose. Nazo recommandé yo sous fils Mwela. Eh, fils Mwela nde ndoki, pardon. Soko moni ye omoni nyonso na États-Unis et ekokende nde siko France. Na recommandé au vieux Fredi Nsenga, mobali ya mama Cécile, eh, mama Cécile. Et puis na recommandé aux grande sœur na ngai, grande sœur Homo Fortis Elika Cheryl, hein, ya na biso Niemba Cheryl Niemba ye paza wana. Alors Karine Mokonto, bete mpe lisolo ya visa, bakapita Luciala, ba vie na ngai Christian Vemba, bango nyonso bali bayeba interview ya Karine Mokonzi elekaki ndenge nini. Juste en passant, obetela biso lisolo moke no ya interview parce que Schengen loko erataki sikoyo. Karine abandi oyo mosaka alobaka papa chéri, bisous à vous. Obandi yango na likosi ekuta bala motu te me na likosi. Non, en fait nga asalaki interview te, nayebi so consul wana wata avandisaki na bibonga. C'est-à-dire? Eh, interview nini osa consul wana oki? Omoni ata Schengen, omoni ata, omoni ambassade te? Tunanga nini omoni donc pia ordre mission mo eswaki États-Unis te mpo na oyebisaka consul apesa esu te. Aza siko nani Papouche na yo Karine Amelia Notes Asmak yoka Karine. Akoki kokufa so amoni Papouche anglais na mama mosusu tozondima tozowangana tozoyeba te ezelakisa nini. So amoni Papouche taka bavandisaki na kiti te na ebonga consul. Donc nde eza boye so naoki kanda makasi na bamisie nyonso na baorchestre nyonso moto ayesi na droit ya oke yo oke su États-Unis te mpo ozwa visa te na opesa consul consul naloba. Loba, Karine. Bibi. Tenga alinga ya kolobaka. Bamisie wana oyo. Oyo Jésus abengani bake kuna, bango bakenda ata mpe tour ape napesa ordre, mpo so nape ordre. La team Wata mobimba. 26 personnes. Nyonso tout visa. 26, eh, Nzambe, 26 personnes. Nata mbala trois fois prêtre complet, bango bakatisaka kuna mbala moko 26 personnes. Bokesani salle nini mpe bokobetaka baOlympia neti ya kuna sikoyo na États-Unis? En fait, non, kutu bapermettre biso te mpona otya bafiche nde batiaka na banzela na bapermettre te. Mais dès que c'est bon, dans un programme epa chef Charlie, na opesa programme, tokende, tokobeta, en même temps toprofite mwa tourisme, et surtout que na ndeko ya Papouche mpe azobala kuna, tokende mariage. Donc petite sœur ya moto aobala sikoyo, aza mama présidente na biso na équipe nationale na ndenge ya États-Unis. Mpo na ndenge ya Belgique, toza na Anelka, Ballon d'Or. Na ndenge ya Londres, toza na Blondine Omari. Na ndenge ya Paris, Leketu ayebisa ye ngai, il faut otya Germaine, faut totala makambo wana na Leketu na ndenge ya États-Unis. Botya mare Cheryl Niemba, bosepela mare Cheryl Niemba. Te, biso tona problème te, biso l'essentiel kaka. Condition ezalaka nini? Te, condition eza te. Biso condition eza te. Condition eza kaka yo oza na opesa biso baconseil soki tobebisi, mpo opie biso mpe punition. Ye c'est bon. Opesi biso mpe punition. Condition eza te, eza kaka que nde baba orate te éducation na église, orate na école, na famille, ta mosusu na équipe nationale. Yo ozwi wapi? Nga e, nga azo éducation na ngai na pate ti. Ndeni? Epa Papouche na Lemba. Karine, nous sommes presque à la fin, mais nayebi te, bato nyonso baolanda yo, koloba na bango nini? Esengo no ezalaki nini ere ozwi visa? Okaki ndenge nini? Parce que ngai place ezwelaki nga kaka nde mozoloba, place ezozwela. Donc nga place ezwela nga, j'étais contente et nabaki vraiment gloire à Dieu. Merci beaucoup na Papouche ya Karine. Ma Mission TV, le miroir du monde.